Merci, chers internautes, amis fidèles internautes de Entre Bisso TV. Entre Bisso TV, votre chaîne qui est là pour vous informer de l'actualité, des sujets différents de la société, avec votre humble servante de John Tumba, la connexion du monde. Je suis là, Nazalaka toujours wana pour informer Bino. Je vous ai toujours dit, vous informer sur notre souci majeur. Merci à nos abonnés, bande konabiso déjà au bazo qui chance à s'abonner. Merci pour la confiance et na sengi na bino pe ba o bozuli baku ya kolanda ngai bo s'abonner massivement pour bo banda ko miss épisode te ba numéro différent ya ba émission na biso tolobelaka politique na momesano mais à des fois tolobelaka makambo etali société ce qui est social na lobela mingi makambo etali bo mwasi ya neti lelo vraiment eza ya koyinda lelo tozolobela mwasi qui est une femme mwasi aza nani comment mwasi akosala ba soins intime nga naza éducatrice ya masse nazalaka awa pona ko partager moi expérience moke oyo nga biso toyebi togedana bino tomeka mpe ko partager ba expérience wana po totombola mabota na biso po totombola valeur na biso ya bomwasi. Bandeko na ngai lelo nazolobela beaucoup plus sur la femme, comment une femme peut faire les soins soins intimes na ye moi ça ko bongisa nzoto ndenge nini parce que lelo bandeko na ngai boko contredire ngate basi ebele to tiki bomwasi. Merci na bandeko na ngai ya poto, vous êtes très nombreux boyebisaki nga John Tumba po nino tiki masolo zongena masolo na ye na masolo na posaki question na groupe na bandeko mususu atuninga mutuna tuni bango mutuna na lobi est-ce que eza important ya kotala comportement ya mwasi genre ya mwasi avant obala bande comme ça bayebisi nga te John Tumba déjà une femme aza du genre féminine donc ce que genre nini ozo betela lisolo ozo tunela mutuna na lobi oui c'est vrai moi c'est aza du genre féminine mais lelo constat eza ke eza na basi ebele bazokoka ko jouer rôle wana te bazo jouer rôle wana te cliteur wana ya kibo mwasi eza te na sens nini na je me suis fait expliquer na contexte tozala ki na sujet wana mais awa nazolobela mingi comment mwasi akosala ba soins intime tosali constat bandeko na biso ya basi lelo bayekoli make-up tomipesi beaucoup plus na make-up ba make-up kobima libanda tout consort mais kokutaka crayon ndeko mwasi azozwa 45 minutes ya kodessiner crayon aza na souci akende kokota cours ayeba koma kotia crayon na elongi kodessiner yango na concealer koma mettre fond de teint na poudre na rouge à lèvres mais azosintéresse te comment nakobongisa zoto na nga ya bomwasi comment nakozwa soin ya place na lalaka okuta ndeko mwasi asi a dessiner make-up kitoko elamba kitoko mais zonga otala place azolala zonga otala blanket tuna ye drap oyo finiki oyo olalela kofinikaka osokoli yango osokolaka yango après combien de temps tuna ye ndeko kaleson oyo olataka lere osokolaka bakaleson ndenge nini eza passe il faut tobeta masolo oyo po toyebisanaka bandeko na ngai po bomwasi esili mwasi asili a perdre bomwasi to perdre vraiment ba critère ya kozala mwasi lelo basi tokomika basi ya ba make-up basi ya elamba soki ebimi boye donc il faut nazala na des temps na boyi te nazo contredire te bandeko na ngai po basalaka make-up c'est bien bon faut peu ko soigner na kati ya ba soin ya nzoto elongi pe faut ezala propre parce que elongi na minute eza kitalatala elongi nde esalaka que et attiré maman lorsque papa ko mobali akozala attiré pona elongi akozala attiré pona make-up
et après na nzoto, et après na kolamba, et après na chambre mbeto. Na boite ya sala na eza bien komi bongisa, mais to yeba comment ko bongisa nzoto na biso. Ebele ba oyebisa ngate de John Tumba ndenge eza wana mwasi nyonso ayebi déjà que nzoto il faut ko bongisa, comment ko sokola nzoto ya bomwasi. Non, ya na basi ebele ba yebi ko sokola te. Wana pena ngate John Tumba na olobake eza na basi ebele ba yeba ko sokola nzoto te. Na ko faire un peu ko expliquer, na ko kota na muzindo te parce que eza déjà émission sans tabou. En tout cas bolimbisa ngai bana bazala vraiment rédité pour na hôtel ba émission oyo toza na deux tranches ya ba émission, toza na ba genre ya ba émission politique, toza na genre ya ba émission sans tabou. Net awa déjà toza na émission sans tabou. Moi si jamais okozanga citron na salle de bain na yo, okozanga citron na salle de bain na yo te, parce que okoloba ke non ndenge za wana toza na mbongo te ya kosomba bakisi ya ba pharmacie. Déjà kisi nanu ya munene yango wana eza citron. Citron ekozanga te na salle de bain ya mwana mwasi. Mama ozala mwasi ya libala, ozala jeune fille, makambo etali biso nyonso parce que eza na ndeko mosusu oyebisa nga naza nanu jeune nanu nabali te. Donc yo oza nanu jeune nanu obali te, mais oza na boyfriend, oza na likangu te, oza na petite amie, oza na mobali, et puis lelo nalobi okozala obligé okota na ndako ya libala. Soki siko oyebi kobongisa nzoto na yo te, oyebi kosokola se na yo te, nzoto na yo ya bomwasi te, boyfriend na ozala déçu, lero okota na libala ekozala catastrophe. Toke malembe bandeko na ngai, avant ça la make-up, il faut s'assurer nan est-ce que c'est à l'ipeka nanga, combien de fois na razaka na c'est à l'ipeka, et après avoir achevé qu'on s'est rasé na l'ipeka na ko utiliser nini pour na ko garder nzoto nanga na propriété, parce que make-up il faut ekende together na soin ya nzoto mobimba na ba soin intime. Naza contre make-up te, make-up eza bien ezo bongisa biso, mais constat to sali to tiki makambo mutuya to komolinga to bongisa libanda kaka elongi mais kati tozo bongisa ngo te. Kati tozo bongisa ngo te, tandis que kati nde sala bomwasi, kati nde bomwasi, parce que yebisanga nanu o bongisa elongi ba moni elongi kitoko, o tomboli lipeka boye muto akimi ba peso kombo ya o bongisa elongi, mais sous-vêtement olongola ki avant o sokola, avant o chameka pango o sokola ngo ndenge nini, o tandi ngo place nini, sous-vêtement oyo ozwi pona ko chama nzoto o repassa ki yango. Est-ce que o make sure que ezana ba infection te, nyonso wana lelo soki pena tolingi totala sondage totuna basi oyo bazalaka ko repasser ba sous-vêtement, basi wana bazalaka lisusu te lelo bandeko na ngai, just ko repasser sous-vêtement aza te. Asokoli azwi kaleson okuta mususu kutu azwi asokoli azwi kaleson abwaki, asokoli azolongoli abwaki, azwi abwaki ekomi ebele, et puis kobwaka ngo achaka ta na cantine ya ba sous-vêtements te na désinfectant. Non, moi si faut za na cantine ya ba soins intimes, cantine na yo même ata
neti na ba pays ya ba poto wana ba Afrique du Sud ba pays eza développé même ata na banda mususu ezalaka susu na ba douche ya kongunza mate tout comme na ba douche ya ba bathroom. Il faut za na cantine ko banda ozwela mai osokoli se na yo bien. Bozwa kata ya kosokolaka base, bozwa kata ya koswanyaka nzoto. Maman, eza impossible osokola se na yo ya bomwasi pendant 2 minutes. Se basokola kango 2 minutes, 3 minutes te. Soki osali au moins minute mukie na kosokola se, tu peux prendre au moins 10 minutes, ce qui osa pressé. À mon avis, si tu es pressé, ouais, que ozo kepena musala, ozo bongama, ozo bundana pona okende, il faut au moins prendre 10 minutes pour na kosokola se ya nzo, pour na kosokola se na yo ya mwasi. 10 minutes, ce qui osa pressé. Et après les reconcile ça, ozui moi cantine na yo, ozana moi cantine mususu, ozui sous-vêtement na yo, otie na kati otie désinfectant, sous-vêtement batandaka libanda na singa bandeko na nga ya basi. Ba jeune fille, sous-vêtement batandaka ngo libanda na singa. Ebele pe bazoyo ka soni ya kotanda sous-vêtement libanda na singa parce que ceux qui abimisi sous-vêtement wana catastrophe. Batu bakimi yemona no ayebi genre ya sous-vêtement o achaka na nzoto. Yemoko ayebi genre ya sous-vêtement oyo achaka na nzoto. Ya mwasa kola takaleso ya munene te. Moi si bakuta moi si pena une femme na kaleso ya munene te. Moi si foza la sexy foza bien kaleso ya mukie. Les roseaux moi et puis kaleso foza la propre. Ya moi so koza na kaleso ya orange te. Orange ya makasi. Orange ya makasi penza. Te. Te bolimbisanga tozo te yana. Toza apona ko sungana yaya. Parce que le lot to se lancer na ba futilité. Ce qui natikali mutakala makambo mutakala. Boko ye belé. Mais makambo ezo sala que to vandisa. Bon moi si makbala na biso vanda vie na biso vanda yangoyo. Ce que l'ongoli kaleso na ona singa, zwa sous-vêtement na yo repasser mumbacha na valise. Repasser sous-vêtement avant ya kolata yango. Très important. Je pense que ceux qui osent déjà au moins 10 minutes ya kosokola na se na yo nzoto no ya mwasi. Osui 5 minutes ya kozwa moi citron, lekisa na sa lipeka ya konika nango lipeka avant au chastique. Ozui sous-vêtement na yo o repasser o lati. Soutien bandeko nanga ate eza couleur noire. Jamais moi si okosala na soutien moko na nzoto 3 jours. Eza impossible. Yango moni ba maladie ebele ya mabele, ba cancer ezozwa basi na mabele à cause de ça. Soutien okuta mwana mwasi soutien ezaka ka moko wana soutien kolata pendant 1 semaine ekotaka mai te po eza ya noir. Et surtout na mboko na vandi ya basi d'Afrique bandeko nanga eza ko kama okuta na weze bakaleso ya pembe somba makate soutien ya pembe somba makate. Moi, ça, je préfère un soutien noir, soutien à couleur, bakaleson ya noir ya ba couleur. Ote ya pembe zoka salité noki. Nazonga. Je pense que ceux qui osent, tant ya ko repasser sous-vêtement na yo, o lati, o bongisi se na yo bien, o sokola ngo ceux qui osent minute muke ceux qui osent pressé, moi 10 minutes ndenga na lobaki wana. Moi lipeka olekisi moi citron bakatikati ya makolo yaya olekisi moi citron très important ce que oza na citron te okosalela alcool dénaturé alcool na biso kaka oto sokolelaka bana mitolu alcool na biso kaka oto tchaka na bapota moi si okozanga ngo te bosala constat zwa alcool wana ozwi na moi linge kotisa na kati zwa alcool banda kominika na katikati ya makolo wana omona.
omona ke salite ezobima katikati ya makolo ya banika kango yango nazoloba mwasi okosala 2 minutes te na douche mpona kosokola nzoto na yo ya bomwasi. Il faut prendre du temps mpona komibongisa. Soki osali un peu tumwa makambo na lobi oyo eza babiloko moko ya mike obimi siko yaya otie make-up na obongisi elongi okomi mwasi complète. Tu es maintenant une femme complète. Vous savez quoi une femme complète? Parce que leur chéri, leur moutorota la luli elongi. Leur papa atali la luli elongi. Aye penza boye po apesa mwa bipwepwe. Ayoki mwa solo a bien. Leur alinga betiso liboko bo tomboli likolo, liboko likolo, mwa odeur a bien zo bimanase. Odeur a bien zo bimanase. Soki pe papa alobi te to kendene ka ezalaka ou bien soki nde nini oza complète. Wana make-up na yo yaya ata otia ndenge nini ezo concorde, ezo correspond. Eza bien. Bandeko nanga eza constat. Tellement to bombaka te donc faut ka to loba. Papa Patrick, merci. Nakati à Londres. Nazwaki message na yo, na intervention na yo. Tokolobela. Deuxième volume à lèvres bana baluba. Pourquoi lèvres bana baluba ezala milai na bosanité na perturber un peu moi programme pour fona na lobela na makamwa basi oyo soin intime. Poto koma wana il faut to banana nous na koma ko bongisa nzoto. Ezakaka processus. Merci à toi Nana Lolonga na kati ya Belgique. Merci na Cynthia Chikutemba Jina Mujinga de Panama. Boza nombreux branchés scotchés. Eza Jojo Tumba la connexion du monde. Bande konangai. Bongonde ezalaka. Bongonde ezalaka. Eza impossible de trouver une femme. Place aux olala, mbet aux olala, drap aux olala, et sali 1 mois et sokwa makate. 1 mois s'il vous plaît. Comment ça fait-il une femme peut faire avec 1 mois drap et sokwa makate? Maintenant 1 mois wana. Azana Google mikolonyo soyo. Azolanda cours ya comment ko tia manzaka, comment ko tia crayon na concealer, comment ko poser cils, comment ko tia rouge à lèvres, comment ko sala boy. Mais place à Zolala. Place à Zolala. Place à Zolala, zo qui peut en côté. 1 mois, non? Yaya, osa moi cité? Osa moi cité? Impossible, moi na moi si, o la mukika aboye, ozui, sous-vêtement na bandako lo baba, repassaka bandeko na ngai. To lo belango parce que basi belé ba perdre bon moi si to perdre bon moi si to komi basi kaka na kombo to komi basi kaka kombo ba monyo ka moi si mais en réalité wa moi cité next week na émission ekoya to ko zwaskoyo partie ya comment pourquoi Baba sia baluba bazana ba lèvres milai et comment ko bongisa kozalaka na partie ya ko bongisa nzoto bomiste bozala wana abonnez-vous massivement et ko aider bino eza bien to betaka ta masolo aboye po to relever défi na kati ya société na bomwasi ndeko na ngai to zwa temps to zonga mama zwa ka temps ya ko bongisa se na yo zwa temps ya kobongisa nzoto na yo zwa temps ya kosala yeba comment kosala ba soins intimes biloko wana eza très important jeune fille okoyebisanga ke non nga kutu mobali na nga linga nga nazanga jeune fille oza jeune fille mais siko soki okoti na ndako ya libala est-ce que okozala mesure ya kobongisa nzoto ya mobali na yo ya kobongisa nzoto ya bana na yo parce que yo moko nanu ya yo moko ozokoka kobongisa ngo te. Si tu es incapable de prendre soin de toi-même, ya kobongisa ya yo moko nzoto. Okobongisa ya mobali na yo te. Okobongisa ya bana na yo te.
okolakisa bana comment kosala basoin intime te. Okolakisa bana comment kosala basoin intime te parce que yo moko mama nanu oyebi yango te. Yo moko mama oyebi yango te. Yango kokuta maman azana bana déjà ba jeune fille ba 12 ans, 11 ans, moi na jeune fille à 12 ans. Ayebi ko sokola te. Maman azoyoka soni pona oyebisa mwana koma ko sokola. Maman kuto ayebi na yete azata na temps ayebisa mwana teke il faut yeba ko sala soin intime, il faut ka leso olata kango longola kambala moko o sokoli yango na désinfectant o tie na ma na moi soki kauki avant olata ka leso, il faut toujours repasser. Bana bazokola bongo. Nos mamans d'aujourd'hui n'ont pas le temps ya kovandisa bana basi ko soigner bana basi na bango ndenge ba mama na biso akala babanda ko sala. Ba mama na biso akala to moni ba mama bangala babanda ko vandisa bana na bango na maboka. Bazo pesa bango ba forme. To moni ba mama biso akala ba mama baluba babanda ko benda bana na bango ba lèvre pona ko pesa bana na bango ba forme. Ko baka bana ba lumba lumba ko bongisa bana nzoto. Mais ba maman lelo te tozoko kakosala yango te parce que biso moko tokoti na ba futilité, biso moko tozui négligence totie. Merci na bino nyoso bandeko na ngai o bozwaki libaku ya kolanda entre biso TV. Vous étiez très nombreux en train de me suivre. Ba doléance eza ebele, ba sujet eza ebele, mingi boleli nazui ba appel ebele. Ba kisi bato basengaki ba poudre ya kobenda nango ba lèvre boza la de suite ezaka ke no ba lockdown no yonde salaki ke makambo ezala bongo mais tozawana soki makambo efongwami tokokoka ko expliquer pe pona bandeko bazwaki chance ya kolanda ngo te et puis bakoli na bino ekokomela bino tonton Jacques nakati ya Cape Town, merci beaucoup mon frère. Émission a fait passer au Landa qui a ekenge, au pesa qui point de vie na yo, au PSP sujet wana, donc au développer en next time parce que awa tant eza muke, il faut na chiter et puis il fallait qu'il nanu na lobela nanu constat oyo ya bande konanga ya basi o ba mi pesi beaucoup plus na make-up to komo sala ka ba soin ya libanda mais soin ya kati to yebi ko sala yango te. Alors prochainement bande konanga ne na kozo au moins temps avant na kota na ba lèvre bana baluba na kozo temps ya ko expliquer comment est-ce que oko sokola soin na yo ya mwasi, comment est-ce que une femme a kosokola se na ye. Aujourd'hui na se limita ki kaka na kopesa au moins mois temps minimum ya temps au moins ça kosala pour prendre soin ya kosokola se na ye. Et alors prochainement na repesa timing et puis na mekampe ko expliquer ko kota na mozindo. Merci beaucoup. Ezalaki wabino Jojo Ntumba, la connexion ndenge babenganga Isaac Mabaka, le jeune patron. Ayeba ke naza connexion donc mana connectaka. N'oubliez pas surtout de s'abonner, numéro izawaneza affiché, bobenga, bopesa ba sujet, bobenga, bo contribuer, ba remarque, ba suggestion na bino et ko izala vraiment le bienvenu to yamba yango. Merci na bino bozuli baku bo cliquer na lien wana bo beta entre biso TV, bo s'abonner massivement, abonnez-vous massivement, bo miste épisode ezo ya sur lèvres ya bana baluba. Donc, merci vraiment à vous tous pour la marque de confiance. Quant à moi, je vous dis au revoir. Restez toujours branchés. On se voit à la prochaine fois. Bye.